Dimanche malamu liboso ya etando eke ya Sentinelle TV esika wapi toyaka chaque dimanche ko partager liloba ko partager expérience côté ya kolendisa pe ko sola na bino kimia na Yesu eza na banda ko na bino bozali bongo na Sentinelle TV Sentinelle la diaspora pe bozali bongo na Sentinelle ya Congo. Alors nzambe ya mona bino nzamba za na bino dimanche lelo tokokumisa ye tokonetola ye tokosanzola ye po aza nzambe malamu mesenge na biso toyeba ke mokili ekomi na suka makambo nyonso to bible elobaki oyo nyonso to nkolo alakaki lelo tozovivre yango lelo baprofesi ezokenda kokokisama malembe lelo tokomi penepene ya bozongi na nkolo bakalamite batremblement de terre bamo bamanke ya bolingo baguerre yango ezalaki bongo ba prescription ya nkolo yeso pona kotalisa biso e période nini eko précéder pona bozongi na ye. Alors eloko lisusu makasi ya libo komona ke dégradement ya ba mœurs pe ba aventure ekomi na kati église ko sangala te. Chaque jour ba pasteur ba osala ba aventure, chaque jour ba yembi ya nzambe ba osala ba aventure, chaque jour église ezodinda, chaque jour église ezo perdre valeur nango. Lelo toko lobate ba aventure ndenge ezoleka soke na bandal okomona mangembo baza na guerre na frère Patrice baza kosala ba guerre. Patrice akoma même kokende kozwa ba bafle ya wera koya kobakisa poso na ye eleka mangembo azosomba balupango asa sombi kote wana nyonso to etikali kaka lupango ya Patrice bazoka basomba ngo soki baza kosalela nzambe moko ba concurrence abongo oyo osalama te e bokomona sikoyo ke epai ya mutomboka lombo baventure epai ya mokuna baventure epai ya olangi baventure bien ke nzambe abeti bango mobali na ye oyo akabola bafamille oyo abomisa bato ebele oyo babwaka bato kobomisa bato lelo oyo bato bazokolela ye lokola azalaki nzambe lokola azalaki moto malamu oyo azalaki moto mabe. Alors ba événement oyo nyonso makambo nyonso to na bomoi na biso tango tozomona ndenge wana elakisi tokeba parce que Yesu akomi pene azoya. Tozotala na communauté bolingo eza te boyinani mikolo bazosimisa ba jeune touche kokangisa bana bato komema bana na bakopo lio pese conseil lio te asa malamu ba pasteur okomona bango balobi ba pasteur mais basimbi kisi bazosalela nzambe na kisi bolingo eza te bango na bango bolingo ezaka te ki pastora na Congo ekoma kaka koyiba okomona po abondela mpona apesi mbongo soko opesi mbongo te opesi dibite akangeli okanda akokosa yo ke bazosomba salle mpona église mbongo wana bakozwa yango akosomba lupango to etudo ekomi bascenario na bascenario. Bible ezoloba soki makambo boye ezoya bino ba oyo bozotalanga bino ba oyo boza miso ya kofungwama bosala keba naza na nzela. Alors tozokende kotanga épître de Paul aux Philippiens. Paul na ba Philippiens Philippiens 2 na 12 à 15 azoloba boye natangi na komona Yesu abi ainsi mes bien-aimés comme vous avez toujours obéi travaillez à votre salut avec crainte et tremblement, non seulement comme à ma présence, mais bien plus encore maintenant que je suis absent. Car c'est Dieu qui produit en vous le vouloir et le faire selon son bien, selon son bon plaisir. Donc, faites toutes choses sans murmure ni hésitation, afin que vous soyez irréprochables et puis des enfants de Dieu, irrépréhensibles au milieu d'une génération perverse et corrompue, parmi lesquels vous brillez comme des flambeaux dans le monde. Pourtant, la parole de vie, et je pourrais
me glorifier au jour du Christ, de n'avoir pas couru en vain, ni travaillé en vain. Et même si je sers des libations pour les sacrifices et pour les services de votre foi. Amen. Donc, Paul, azokomela ba Philippiens, alobi, bo travailler pour na ko sauver âme na bino. Bo travailler avec tremblement. Alobi ango awa alobi ki travailler à votre salut avec crainte et tremblement. Bien-aimé, et sengeli mwana na nzambe, mosali na nzambe, mondimi à travailler avec crainte et tremblement. Parce que na suka ezali lifelo tolola. Biso ba Kristo toza na promesse mibale te, toza na omisa tout ezali moko bokonzi na likolo. Mais lelo oyo Satan azokosa batu ke il faut za na voiture, il faut za na ndako munene, il faut za na l'église na monde entier. Bien aimé, ça sert pas pour za na l'église na monde entier ceux qui amna yo moko ezali na nous sauver te. Il faut travailler sur votre salut avec tremblement. Paul alobi, nazo kima te en battant l'air, mais nazo kima pour nazo part ya salut. Na bisa bino que salut ezali mo euti na grec sozo. Sozo soko traduire en français ezali délivrance, pardon, guérison, bénédiction, l'apothéose. Sozo en soi est sangsabilo kwa na nyoso. Moi, dans Nzambe, il faut travailler sur son salut. Et là, on va liboso bokonzi na likolo. Yesu partout azo kendazo sabaye ko na ebo lukana bokonzi na likolo. Et comme il t'a prière, le bibo senga ka bokonzi na nga eya. Mais lelo oyo, l'église est belée. Sorry, na éviter ceux qui vraiment va yeba ke bokonzi na likolo yali. Ceux qui bokonzi na likolo yali, ceux qui ba tozo travailler na tremblement. Ba pasteur ba mala ba sa ba tuté ba sa ba pasteur ba obima pe na ba partenaire te ba sœur église ba yembi ba intercesseur ba protocole ba kokwesa ba pasteur te ba kokwesa ba protocole te ba kokwesa pe ba to ba sa ba don église te ba donateur te. Mais le lo ki ndumba moko zo salama na église na ninga o sakanate comme si lole a été li felo a été comme si yeso roya souté. Et là, ce qu'on dit quand on est l'église, là, tu vas pantalon et kangai azamo na moi si yeba de ça à sa bunga. Azala moi ça pasteur azana. So mon azo là ta sexy. Moi na nzamba ko sa sexité. So mon ni muntolo bi assemble ka protocole, moi ça pasteur moyem. Ala ta ba blamba e kanga kangai. Ayoka ka sous sonité na miso bato. Jézabel à sa côté. Oh, Paul, Philippiens a dit travaillez votre salut avec crainte et tremblement. Pourquoi tu dois travailler ton salut avec crainte et tremblement? Parce que na lola repêchage est athée. Na lola deuxième session est athée. Ceux qui ont raté, malamo aucun alifeu. Il y a un faut travailler avec crainte et tremblement. Parce que tu vas rendre compte. Lelo bimano prophète, lelo bimano ayo mbikudi, lelo sala ozo sala l'église, na komi komona lelo na travers internet ba pasteur, ba fuka mela bango, lokola bakimbangiste, lokola ba église belé oyo ya ils pas ba Congo. Omona pasteur ya mwasi na mobile ba komo fuka mela ye ndenge na mona ka batu mususu na ba colonel ba généraux ba ministre ba fuka melaka ndoki ya mama olangi wa okufa kala mingi te eza malamu bo fuka mela ye bo trembler liboso na ye mais ye aza mutu akokufa mobali na kufi seke ye pa okufa bazwaki kisesika moko il faut ko trembler pour na sali na yo ko trembler liboso ya mutu te mutu faut respecter ye mutu faut o rendre hommage mais okoki ko fuka mela mutu te
ndenge lelo na mona bato belé ba okena l'église catholique kofuka mela bikeko. Comment en plein 21e siècle bato ba ko esama l'église catholique, en plein 21e siècle bato bazolanda mutu azobimisa miselekete, en plein 21e siècle bato bazolanda mukuna, peut-être bana mukuna po lingala na ye na ndenge za chilubalize nazomona na bana na ye bazoteya na lingala moko chilubalize. Et puis ce n'est pas bato nyonso baleka na nzambe malamu ezala ba pasteur ba yebi faut luka na délivrance ezande mo bato tout baleka na nzambe malamu bato tout baleka na combat spirituel. Il faut ko leka na délivrance po ba chabino ba démon ba mvuta bino et ba luba ba ye ko bebisa nzambe malamu ba kotisi kindoki ba loki bato. La plupart ba pasteur ba osa ba ventira batondi na ba boloko, batondi na ba hôpitaux, batondi na ba cimetière, batondi na ba place ba bato ba sambela raté ezali ba ancien nzambe malamu kindoki kota esangana kuna ebebisi église. Yangwana ndeko nanga soki o sambela na nzambe malamu, soki o sambela na combat spirituel, faut le délivrance. Vous en avez des démons. Et puis même nenge corps ya Mowe ya Olangi ezo ya Kinshasa onction satanique ya makasi kozala wana. Bako ndoki nyonso tu mokili satana ye moko en personne kozala wana pona kopesa onction satanique oloka kobebisa kopesa bato ba maladi ba mari de nuit ba blocage mwana na nzamba solo ko kennete bo bino ba pasteur bo benda ba ndeko na bino matoi bandimi bo kennete parce que ça muto ko rendre hommage ta sali nini malamu a détruire ba famille a détruire bana bomisi bato belé bo tuna bato basamele pa mama Olangi bato ba bengaka ba mission suicide de l'accini. So yoki batini yo mission suicide, c'est-à-dire OK ko défendre maman Olangi nenga uti oboma mutu. OK ko défendre maman Olangi nenga boyaki mutu alia, nenga boyaki mutu amela mai, nenga kotsa mutu jeune ti mutu akufi, mission suicide angwana. Bien-aimé, tout travailler sur notre salut avec tremblement. Il est donné à l'homme de vivre qu'une seule fois. Après la mort vient le jugement. Nous serons devant la justice de Dieu pour rendre compte. Bien aimé, pour rendre compte, il y a ma communion sur tout ça là. Bah, ventu tout ça en l'église. Bah, foyer, bah, tout au boma. Bon, dans la boma, foyer, bah, tout est dans le bah, en général. Il aura bah, tout au iba, l'okuta, tout et tout. Les deux autres, comme ça, na tango ya badi na bala ba muzadi na bala bandoki banganga bazali koyala bakisi na bango kotika na église koyamba Yesu kotatola komo na Yesu. Mais na tango na biso lelo bandoki banganga bakomi ba pasteur bakomi ba choriste bazui église d'otage. Et là liboso molimo na nzambe pesa ezali discernement des esprits. So vous avez le discernement des esprits, on comprend comment tu vas bungi, comment tu vas belé ba okeli felo sans le savoir. Dans la Bible na maboko ma okeli felo. Paul a dit ça ba Philippiens à l'obi. À mes frères bien-aimés, comme je vous ai toujours dit, vous avez toujours obéi, travaillez à votre salut avec crainte et tremblement, non seulement comme à ma présence, mais bien plus encore maintenant que je suis absent. Bato belé, soke na ba fête samedi, dimanche na communauté, okukuta, bazana parti ba bengaka na Yesu, parti ba bengaka ba bengani Yesu. So you fête nge bana babandi obeta banze mwanzambe bandi obeta banze mwanzambe papa après ba bengani Yesu ba bengani na ba pasteur, so you ba pasteur ba kekeke. Allez, bakoti si frère Jésus de nuance, bakoti si frère Wera de nuance, bakoti si frère Boy, bakoti si donc nzamba za soute. Sokotali naba danse ba tobe ozu bango otali omona ba protocole, omona ba gagner dame, omona ba intercession, omona ba ser ba pasteur, omona ba yendi donc ba tiki Yesu bakoti na mokili. Bien-aimé, si vous avez un loco, oh, il faut travailler yango, tout travailler sur yango avec tremblement et crainte, et ça dit salut na biso. Jésus reviendra. Jésus les razoya, akoya kozwa, ba faisait des miracles.
akoya kozwa bao batondisaka ba stade te, akoya kozwa bao batambolaka na ba voiture te, akoya kozwa bao batambolaka na première classe avion te obi aza na jet privé te, aya kozwa ba oyo bakoma bana na ye. Et nzele ezaka kaka moko, médiateur azaka kaka moko, pona kokoma mwana nzambe il faut yamba Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur. Et koto salilo banaye. Bien aimé, influence oyo boza nango nani aloki bino. Paul a tunaki ba Galate, na Galate 3, 1 à 3. Alors dit, vous avez commencé par l'esprit et vous terminez par la chair. Qui vous a ensorcelé? Et le bas dans le monde qui vous a loqué? Nani aloki bino. Bobandaki na molimo, bokomi kosuka na nzoto. Bien aimé, bokeba na bafruit ya nzoto. Ezali kotonga, kofinga, kolia mingi, komela mingi, kolangwa, lokuta, kindoki, ba secte, binzami. Comment yo lobi ozali mutu ya 21e siècle, ozolanda pasteur na bino aza mutu binzami. Pasteur akoma pasteur, yemoko nzambe ayebi ete, yemoko mwasene bizali mabe, mais bino bokomise pasteur, dimanche pe bokende ebele botondi. Bible lobi maudit celui qui fait l'œuvre de Dieu avec négligence. Na lobaki yango nzambe akopinir bato. Ba fo ba pasteur musu ba kokufa ba mort subite, musu ba kokota boloko, musu ba kokangama, musu ba korefoule bango, musu ba kozala na pasi. Tala mutu lokola Chatumba oyo bino so boyeba yango te. Aziyebi nzambe te, akutana na nzambe te, mais amibenga pasteur eza pe na bato dimanche bakendaka na église, pasteur na bango Chatumba azoteya bango. Eza malamu Chatumba, continue osala baventure. Mais ngonga nzambe ebelemi, bo travailler sur crainte, sur votre salut avec crainte et tremblement, parce que repêchage vous a te. Na université, soko zuite na cours ba so bande lango. Ba benga ngo session to ba benga ngo repêchage. Mais na bo université nzambe repêchage ezakate. Soko zuite ozana 2 places. Éternité na lola to éternité na lifelo. Yango dimanche lelo nzamba tienga ke na parler bino sur yango. Alobi ete car je n'ai personne ici qui partage mes sentiments pour prendre sincèrement à cœur votre situation. Wana Philippiens 2, 20. Il faut que soza mosali na nzamba solo, zosali na nzamba solo, il faut ba fo ba inayo. Il faut ba fo ba sali ba faux témoignage. Il faut ba fo ba bundisa yo. Il faut ba fo ba koselo makam. Nga combien de fois na vanda boye na Yolanda TV na Londres na yoki mutu aki afuti mbongo na zo na TV azo kosa sur Proverbe 30:30. Azo kosa la Didier forme makam. Ayebi ngate ayebi ata famille na ngate. Mais azo se permettre à l'équipe na TV alba mabe pour nga. Azo ba mabe pour nga te, azo ko casser audience. Azo ko casser combien de fois ba ko funda na YouTube, combien de fois ba fundinga na la police. Na mboka oyo. Ba neno sunazana na mboka oyo. Ba tikala jamais ko kanga na problème ni ya ko fonder na bis, ni ya ko yiba ta lipa ou bien lipapa. Mais soko kei na record na nga okutaka ba pasteur ba kosela nga makam. O alinga bo mabiso. O atinda ki text message. O asala ki boy. Combien de fois la police aya awa o biso ba biso yo lingo bo mamutu. O biso ba biso yo ke no bo mamutu. Ngai si ba yeba ngai. Ba kosela nga ka makam. Muko musu police aya nga na ye job mutaye ko funa yo. Ngabi e bangi singa officier. Ce qui Job a fundinga, c'est-à-dire Esaïe a fundanga, Abraham a fundanga, Matthieu, Jacques a fundanga, bango nyoso bakufa, ba na Bible. Job a sa kufa kala Job a fundanga ne. Officier na singa yo a cleva, abiyoza mayele mingi. Puisque ngana te ya Job, ya Ndokiski, o ya zali guru, na te ya ka Matthieu, na te ya Jacques, na te ya Eli, bato wana so bakufa, Abraham akufa, mais neni yo so sanga Job akofundanga.
Donc baza ba faible. Basangana bango so pasteur à Manchester ba luba ba no funda nga po ba bi sa réputation na ngai. Mais Nzambe alola abatela ngai. Ba osala ba complot po ba détruire nga, ba kiye que pa nga ba kokinga te, ba koti na bana. Nzambe o protéger bana na nga. Nzambe a repesa bango kimia, Nzambe a résoudre ba problème nyonso parce que bana baza ba innocent, baza ba victime. So za mosala Nzambe solo Satan a koluka yo soka zuyote a kote pa mwasi no soka zuyote mwasi no a kote pa bana. Ya wana fubo bonde la kapona bana basali na Nzambe. Bana mingi ya basali na Nzambe bozomona bango na turbulence na mobulu na ba problème bazali ba victime ya position papa na bango. So papa na bango ba vérité, papa na bango a dénoncer bato. Bandoki nyonso ba kosala tout ba bebisa réputation. Neti nga basala tout ba kanganga, basala tout ba kangisanga, basala tout ba kosanga makambo, ba kokanga te ale, siko ba koti na bana. Makila ma yeso ekufri bango. Kolo bate la kangai, pokwa nyonso, mikolo nyonso, wana yoko bate la ka proverbe, kiti sangu ya liboso na ngai. Nzambe batelaka ngai tango nyonso bisika nyonso, wana yoko batelaka libota na ngai, batela ngai bana na ngai. Loboko na Nzambe oyo emonaka esika bato bakomonaka te. Bakomplot nyonso bokosala contre ngai, onction ya Nzambe kobuka yango. Nzambe oyo, Nzambe batelaka ngai, pokwa nyonso, mikolo nyonso wana yoko batelaka ngai. Ngai pe nakopompe liloba na yo. Loboko na Nzambe oyo ekomaka esika ya bato ekokomaka te. David alobi azalaki mwana moke, akomi mokolo anuni, amoni moyenge beni azala abandone te. Nkolo oyo Nzambe batela bayenge beni nyonso, esika nyonso baza na bafami na bango ata babundisi bango na butu. Sembola se loboko na yo. Soko za moyenge beni ko bange loko moko te. Monde de ténèbres ba kosala ba complot, monde de ténèbres ba koluka ba problème, monde de ténèbres ba ko attaquer yo. Mais Nzambe na likolo akotelema pe akobundela yo. Eloba nango Job alobi ngai na salelaka Nzambe mutasuka. Nzambe tango mokili bali yo, tango bato baboyi yo, tango bato nyonso balobi esuki pona yo, Nzambe alobi sika wana nga na bandi. Bien-aimé, to travailler sali na biso avec crainte et tremblement. Toujours trembler pour nani, parce que mukolo toko kufa, toko kene na jugement, toko rendre compte. Ba on va voyager mingi, bon remarquer que dans chaque pays ba caméra ça partout. Or, boye bien que Lola ndeke la nyonso Satan a copié kana eka makamomona na Lola. Nzambe atia ba caméra et filma biso bando botama ti lelo. Bato ebele so alinga yiba auta na gauche, atali na droite, atali na se, atali likolo. Mabosa na kota likolo po caméra Nzambe zo zwayo. Alors mukolo moko na moko kokufa ba kozwa filme na yo. Yeba une journée de ba Nzambe liboso za 1000 ans. Mutu moko te na mokili asala une journée. Pour une journée égale à 1000 ans. Soki okufi, nga ou bien na kufi bien yo mto la na okufi, Nzambe kozwa filme na yo atie. Ndengo za ko kosa, ndengo za ko boma mabala, ndengo za ko yiba, ndengo za ko escroquer, ndengo za ko loka, ndenge makambo nyonso za ko sala na communauté. Ko tambola na kombo bana bato ko kosa bato makamu ko former groupe ba miyibi boye na boye ba ko tiango liboso na yo. Yo moko vandi na TV ozo mona siko wanga na ngonga ngoyo ya kotika mabe
ngonga ngoyo ya kotika bavanti ngonga ngoyo ya koyamba Yesu. Ote ya butu na yo kimongongo na yo Kristu akobenganga. Ote ya butu na yo kimwinda mopeli Kristu akobenganga. O ngayoyo nayo kie Kristu akobenganga. Natika mabemase nalanda Yesu bobelende suka. O ngayoyo nayo kie Kristu akobenganga. Natika mabemaso nalanda Yesu bobele pesuka. Ote abutu na yo ni mwinda mopeli Yesu akobenganga. Ote abutu na yo kilolaka na yo Kristu akobenganga. Oh ngayoyo nayo kie Kristu akobenganga. Natika mabemaso nalanda Yesu bobele pesuka. Bien-aimé, tokomi na suka, les bonnes choses ne dire jamais. Chaque dimanche, vous avez branché na Sentinelle TV 1 et puis vous avez branché na Sentinelle ya diaspora, Sentinelle ya Congo. Alors, mon sinzili avant na likolo ya escalier azotala soki banguna bazoya po ayebisa bino po bobongama na kobunda bitumba. Alors, soki ya solo au sentir que otambolaki nzela mabe, au sentir que ozali kobunda te avec tremblement pour na sali na yo, au sentir que osambelaka moza motema mabe, au sentir que osambelaka mozalaki ndoki, surtout bato ebele omona mama ne ndoki, bandeko ne bandoki, baniese ne baneveu ne bandoki. Alors bokoli na milia bandoki na milia bato misala mabe ekoleka na délivrance te ngonga ngoyo ya koyamba Yesu. Soko moni ko ningo pesa bo moyo na maboko ya Nzambe landa prière oyo landanga. Kolo Yesu natambusaki bomoi na nganga moko nayoki liloba mosali na yo le messager Proverbe 30:30 namoni ke semeli na bunda po na sali na nga avec tremblement po mokolo suka na ke na lifelo te mokolo suka na hérité royaume na yo yango na fungoli motema na nga okota lokola Nzambe pe mobikisi ovanda limbisa nga na mabe nyonso na sala limbisa pe ba oyo nyonso tu basala nga mabe na bondeli bon na komuna Yesu. Amen. Ezala ndeko moko ayemba abina boyi nazala mitelengana na libanda alola. Ezali deningonde na ngonga nazaki deja bungi nzela parce que libanda alola batelengana ngate. Eza oza na lola, oza na lifelo. Ezala mutu moko ta oyebso ke o azotelengana na libanda alola. Pe bana na Nzambe boyoka ka banzembo ya lifoko di ciel te parce que c'est un idolâtre. Moutouno surtout assemble la repas Branham aza idolâtre au côté lola te. Alors boyo kaka banzembo na été parce que aza sataniste aza idolâtre banzembo na za na onction satanique et komema bino na lola te mena lifelo. Ndenge moko na ba mai kalambai bato wana so babunga nzela. Alors Nzambe na nga mona bino Nzambe na nga za na bino dimanche malamu. To mona lisusu lundi pour na prière na biso ya lundi. Tozo récolter ba don parce que tous en équipe il y a Sentinelle TV, il y a la moisson mondiale en Afrique où bah nous avons na bopito, bah nous pesa vouloir olia, bah nini soki aux allez toucher au niveau comme partenaire na ko soutenir biso na misolo na kisi na elamba na bilamba na sapatu to na bakaye pour na bana ngonga ngoyo enregistre toi benga biso na 00 44 79 400 86278 to benginga na numéro nanga mususu 0044 74 240 23 933. Yesu aza mokonzi, Yesu aza mobateli, Yesu aza elonga. Yesu Masiya ye ya solo zali bolingo osalaki mosala na Nzambe na limemia nyonso
kasi bato ya mokili baboyi kotosa yo ye kino bayuda ye bateki yo yaya nguya na yo yawe nguya na yo yawe nguya na yo yawe nguya na yo yawe elonga na yo yawe elonga na yo yawe elonga na yo yawe elonga na yo yawe nguya na yo nzambe nguya na yo nzambe. Bon dimanche, merci.